vous allez dans un restaurant, tellement Nicole. Pas comme ça. Quand vous allez dans un restaurant, vous allez dans yo. Vous commandez dans ça, vous prenez ni boy. Bisimba sim. C'est quoi vous gagnez vous le venez Ah. Bonjour Nicole. Te zonga na obo. Zonga boy. Na lobby na yo zonga boya ko fanda. Na lobby zonga boya ko fanda. Po makambo na kute na journal lelo soki za kingale na sana oyebi kingesa likam nele lelo na king awa. Oyebi yango. Mais Nicole, Nicole quand même na za noko ne yo. Moi linga kutingala na te. Na lingala wana te. Shinin. Boma te komika lelo. Ngai nemba mika na téléphone zo trouver normal. Bien sûr. Kotu na ngati ya so bo ya lokuta otalita ko moni appel marqué nini appel kuna ngam na bengi na te o moni ezana soki lelo kana soka na pesi mukongo benga ozui mutu yo bo yamba mutu téléphone na ebisio déjà na ebisio ndengwana quand même il faut y parler yango ke nonga na za tirer de l'élite pour na tela ka mutu na musika na beta pas bien osala tireur de l'élite na yebi mutu na kisaso Mutambon de you. Nicole. Na sepe na atote. Voilà ni numéro ya ba téléphone. Mais lubaka ni voilà ni. Lubaka ni me. Comment on va malembe te? Comment on chroni on so peki sango loba nga loba malemba. Te mire ya ye ayempa point na pesi yembongo. Ah bon il se sûr que ni ye. Mais ye pas ça nani moi kasi. Nicole. Mais il faut ko kalima. Il faut yeba que non ngana za noko ni yo. Nga mama noko de na ebiso na ngako ko monter des sous na mai na matui na nga ni bo combien de fois ngako ka te point ça sonne bien ni isona ka babe po songa la zaki mwana kasi na yo nde yo ndo kozana obima na ngate ona sanga mama ni bete po nga ya mama ni bete yo la ngate ke za kuti Nicole nga sa mo sna to na noko pe no ke za noko na ngapela bodi be ko ni na loba mama nyo iza kutime ko loba ate kasi ni ko noko na ulibini koloba bongo te naza noko ne yo na lobi na koloba bongo te koloba ndengwa la te bon tu yoka kasi fanda comme ça tu yoka Nicole il faut kitaka Nicole na sabini kasi ko ni pardon cheko uyele yema ya mel ma Nicole poni akiti sa motem pardon bilo ke beli tu es déjà la table est déjà prête vous pouvez manger. Maman Nicole. Toliate, nenga ebiso, nga lobi mamba olia a. Balo mama mso sérieux ça lo ye mayamele ko. Non mais na mai tinga sengi o mai. O monga sengi o mai. Okitaka simu. Na sengi o mai. Bon, lepsangani. Le Lopez. Mo ko le to dia na yiwa. Na ko dia pa imonte na ye ande to sisa mamba voyage. Na na posa na kena ta lobi okuna. Bon, Nicole, na suis décision. Yo qui nous a fait le makamba voyage. Zambi na ngai. Makamba voyage on sala kinonde. Ata démarche non tout ça. Ah Nicole. Mais c'est la calme comme ça. Lobby déjà ça. Lobby naza kulwana makamba wana naza kulandela makamba wana. Patron va ina mbele mai. Delo. Pacheko fanda. Fanda a. Patron obetanga. Te obeto te fanda. Et maintenant bebo. Apesa, no bi fanda. Ngamna tinjo obeto. Emela. Oh, si ça, mon sauce sorti dans bête on est mais c'est pas toi qui m'as envoyé c'est ça. Mais là. Moi c'est quand tu m'as. Non tout le monde, moi c'est Maya. Oh mais là on est sur 6 millions. C'est quoi yakao. Awa. Fanwa. Nicole le passe y Maya mais. Moi c'est ngai maïté. Mais là quand yo mona malemi. Oui c'est fini. Yo, c'est fini. Pas la souka les ala sengo maïto yela ngamai. Merci. Que ça soit ta dernière fois. Ce qui est si yo fan de mais mais y a pas volonté. Il faut ou yo kabi. Na ko bete ai boy. Kabi. Na kete na ngai na fanda kawa. Tu fais de nanyao. Allez, na Nicolas yo pour ça pour tu nani na yo. Obuki dinette là. Tu quand tu kabina yo. Azo ka salaire ya kusonga mususu. Tika mambala tu quand tu kopi moko te za wala tu quand tu konini te. Bon, ça va. Nani Eric a so pipé ngala na crédit pour na rappeler. Ou rappeler nous.
Soit bidon yambaka tata bengi yambaka te. Ne mbete poigne. Toki yambaka te. Obi ke yo comme Kamusangai. Donc depuis oncle Emla comme ko s'occuper na yo lingo négliger Eric. Na lingi ke Eric pour na passe. Oui ba ki honte. Il faut changer te ata yo mo. Et que ko la tsanga bondi na latibu. Obi ko Kamusangai. Donc on voit no mutu mususu mérite. Eric a garçon mo katangi ça na venir. On peut le pour na nini. Obi ki na susu Eric mbonga miki ata yo mo kuno sana ngono. Na kina lelo. Lingo bozo ko persévérer. Vous mettez Eric et zonga moi mukie. Tout mini Eric tima. Kamitali yo. Non, continue pas si tout bac ça m'a ko la passe. On a ça au premier. Ça qui. Obi ko Kamusangai. Mutazana présentable. Malgré que na mbongo ti matana présentable. Obi ko présenter mutoroboya zate pa mbali kitoko. En tout cas master, obi que soki na muscle mo musika non négligé. Ah, mitali yo hein. Obi que na bossa na pour en voiture. Heureusement ami parce la voiture. Kana uti benena kokende tambula nako tambula yesunde yesungie usikana uti benena kokende tambula nako tambula yesunde yesungie bolona bolingo bolona ngolu bolona bolingo. Janga ju moy na yuwe. Janga ju moy na yuwe. Wa mutu wa mama. Wa mutu wa tatu. Jini muntu mkwa buto. Anu wewe kayani. Jini muntu kunyima kwa nito. Anu wewe. Makambo yu nu singi kingai. Naza kusale ya. Nifona tambula na bana banshi ya bandugu na nganyoso. Pona nguyo wana. Isale yo biloko moko boy. Nukuli sina zwa nyikolo. Itika ni mireille isi naza kukangayi. Tangu na kusangisa ba moto na bangu. Tangu na kusali yangu boy. Epesa flamme. Po makuta ya. Eya. Et puis makuta bidi bilwa kabidi. Amuto bo wana. Anuwe. C'est parce que nous avons présenté des esquisses, parce que nous avons fait la prière à répétence, nous avons fait la biso na makamyo soane le kaki. Et na uyete lelo na besoin na yo na héros yo. Eza era ya nani ya intercession ya ba femme heureuse. Il faut la wana c'est comment o tikanga ponde na komi we passer na komo tambo na zolo banga moko na nzela ko imaginer ngo. C'est le vous a dépassé c'est pour qui arrive à tout le monde. Papa nini na ko expliquer nini c'est ça maman ça papa na bien est-ce que ça les Camerounais au fait ça papa no yebisa ye. Ebi que c'est difficile mais oui ça papa na bien noté. Moi je ne comprends plus. Les années c'est quoi? Hein? Mon Dieu. Non, réfléchis bien. Réfléchis encore, c'est bon côté, c'est bon côté.
na ndanga likambo ezali. Ah, nzambe na ngana miboma kaba. Miboma mona plera likambo na nzambe ndenge osala. Nzambe. C'est... Calme-toi un peu. Il y a un problème. Ça dépasse même mon intelligence. Nous sommes soutenus dans ça. Mais ça on a kimé. Diable à côté de nga na yebi que tout ça est ici et quand tu pardonnes et pardonne. Non, c'est nga na ko ndimelo wana tamu. Obino ndimi ngote. Non. Yo ningi pas ça ba so ba panze église, ningi bongo. Yem ça so ningi ba panze église. Maîtrise-toi, je te dis maîtrise-toi. Nga na même musala nzambi. Na yebi que Dieu me fera grâce. Et sa situation est commise indépendamment de la volonté d'Angana ya yo. Mais c'est arrivé, acceptons ça comme tel. Mais là, on te senga tout bel moi je fais fruit, toi tu vas mourir. Mais putain. Naza proposer yo mbongo. Naza pesa yo 20 000 ici. Moni 20 000 wana. Kendo o pesa on va faire na ba devo ba comme vient ba zo tenga na nzela na ngate. Uboyi mbongo. Uboyi mbongo. Mais vous allez bon. Vous allez bon Mireille. Mais Mireille zonga na nuko. Mireille. Patron. Mais Mireille. Mais Mireille ça peut quoi? Mireille 20 000. Simba ngate no kotana pesa ko respecta ki no ko 20 000. Ko simba ngate na boyi. Mireille. bakobenga yo mokristo kasi soki oteli liloba te wapi référence na yo. nakutanaki na mwana ya Dawidi alobelaki nga mpe ngai nayambaki ye nga nayebi ye mokristo azali oyo akomi ekelamu ya sika mabe nyonso abwaki akomi mombu ya kristo po te bateye liloba mpe etuti motema na ye ye ayambi ye. Désolé, je suis na shamba mwana tengezati. Mais nasolamba kama deso bolinga mikono sona papa le comment lokola kir mama na biso mozo katezo pesa sola bien te. Tukangi te ba pauvre. Ma fille, get kaka ayo na tela mokonyo so ndozo kokate. Igete. Nzambe ekomi kamso ko mo. Igete umeka mona mokie. Mama. Yaka ndoso la. Angana ko supporta ngo. Yaka to sola te ya yaka. Yaka ndoso la mokie. Oh Yesu. Nzambe mwana moninga mwana mokie uli kamuna bomo na ngai nzambe na ngai. Igete yaka nanu. O matiri kolo. Osawa. Igete. Mama. Kabe mezani. Yesu koli. Igete moninga mwana mokie mama. Yesu nanga umakamina boma na ndako. Igete biloko nga nambela ko mukolo nyonso na ndako lelo tongo solo. Madesu ekoma lokola dessert na bino na papa na yo. Tolamba musuni madesu pembeni balamba pondu madesu pembeni balamba tina tongo madesu pembeni. Lelo madesu ke mo solo mama. Igete, oza problème.
On a un problème. Tu as un problème. nayebisa ko vérité na ngai mobimba na bomoi na ngai naeza ko naza ndeko mwasi te mama naza kaka na yo mwana ngo komo lokola camarade na yo nde ndeko na ngai soki likambo ezali mama yebisa ngai tokotrouver solution. Hey Kate, c'est un problème. Tout ce que je veux insister pour une dernière. Il y a un carnet na yo ya oko makaba cycle na yo ya kana ngana ya kana ya on va régler un tout ce que je fais non mais quoi mai ko le lombe moto ko abandeko o regrete mwana ngai po fani nie wana eza eloko yaka sanza nyonso mwana ngai nzambe asala bongo mpona mwasi igeti makile bimi tofandi nie mwana ngai oh seigneur nzambe na bomoi nde mozapi mama ozalaki na mibali mama yebisa ngai na bota oyo moko mama oyo nakoyebisa te cette fois-ci mama soki nayebisi nayebi te nini okosala mpona nga mama nao ozalaki na mobali mama Igeti ma projet bele lo kumiseli mwanga ye igeti mama o décevoir nga papa na yo o décevoir pe nzambe osambela ka mwana ngai pardon maman oh Jésus demain ça mo ba de trouver solution moi on a place inquiète c'est non pas Pamineza wapi aposantanga bango te toza maile te mwana ngai baninga balandela nzambe na kosala nini ngete yebisa ngai vérité na kobomba yebisa ngai vérité mama non Pamineza allez mon bébé, moi viens, allez, whisky, viens, allez, viens avec papa, viens, allez, tu vas déjà manger, allez, whisky, allez. Mama ngakate ino pazola nsanga komengo ya noko na mwana so me mama na babutika zo sumba bilamba to takala bambongo mama ndoka zele intérêt mutu pas na ngai intérêt ni mirai wala za yana ngai buzo batela lingi buzo batela mama ataki yana yo na senga makamba bote na kepa noko bina ngo yo ko so bilomo o me mama bino ko ta chambre ngapela jesu to pesa ngai noko mama noka ko na chambre noka zo longela nga bilamba noko longa bilamba ya ngai mama na ngai akoyebanga malamu ayebaki le toza kokola te akoyebanga malamu nayebiso nga na bino afana banda nano akutuko tozokende nanu kuna bana ya mama kotika ngai wana o nayebisaka yo wana joli wana tozokende nazozwa bango tozokende kuna poko yesko chambre ko
asalinga akosala te akobomaka na banga mbongo na ye te na banga mbongo na ye te akosaka nyonso mwana na ngai moko ya mwasi mama na ngai ye asimbi lisu na ngai na biso simba sali toke na mona ye toke. Comme ça nakopesi yo na mbongo oyo kozala nango mbongo ya séjour na yo ozala nango kuna 100 000 ça va. Sarkozy. Zela. Yo, Cheko, Yaka. Cheko. Usali bo yo bani ni boye de papi. Adam boye. Ukulo mo musali yo. Ukulo mo musala. Ukulo mo musali ni sio. Ukoteli nga ba infiltré, ba ya kubumangaye. Pour participer na loi na ngai. Je savais pas. Pour participer. Elle est une folle. Moi les maman. Ni une folle, ni une folle. Ah, so ba sisio panani. Pas lision ça na signe. Na bikata non téléphone. Obi makambo tout ça yango est très important ozo kipe yango te. Hein? Kaka ba coiffure. Problème tout ça on ndako zo lobelo ni. Mais moi tout ça sous moi yele te bongo non comme si ba changer ba remplacer non comme sous na so mon hein. Oh Yesu nanga exemple. Problème tout ça na moi mutu ya yango. Na bisa ki yo bien. Ngai maman non na lingi yo bunga te. Iget. Donc il est trouver compromis, tout soit solution malamu zeni wana elongo iget. Le quoi nous papa na yo a egelo comme côté maman. Ozo mona souci na maman na ça na ngote. Iget. Obi ke le so ki zeni wana ebimi RVC. Ngai papa ni obinga nga ni bala. Yo pe okozala invité maman ngai. Na souci na mwana na yo bota. Obota te. Ozila timu ko yo ko bala nde soki nzamba sala sungolo oboti na mobalo akobala kuma na mbongo mama. Ozo trouver mo pe même na église na bino place okendaka ba koloba nini sœur en Christ azwi zemi et jusque là mobala mo pozo le bana kombo na été. Mona lokwa zangi na etata mama to kende to longola zemi wana. Maman, qu'est-ce un peu problème? Tinga pna zanga poso botete to longola okaka. Lobi nini mama? Maman zanga d'accord to longola kazi.
Nga zo comprendre minute. Finalement ba réunion ni nango ko. Hein? Ça va chérie. Ba réunion ni. Papa, on va pas le nom bon ça ngana yo. Guette, ça va? Ça va un peu. Mais ça va un peu, ma chérie. Au moins, on va au hôpital. Tu es au hôpital. Pourquoi tu es au hôpital, mais c'est quoi? Papa, tu es au hôpital. Mais donc, tu es au hôpital. Parce que c'est ordonnance. Tant que tu es soigné, tu es soigné, papa. Angèle. Si tu veux pas avoir de problèmes avec moi toute ta vie, hein? Parce que non, s'il te plaît, nous sommes allés à l'hôpital, na pesi yo confiance parce que ça maman l'occasion que bon passe yo maman ou la maman besoin ya mwana mais c'est comme si na mona clarté allez amène-moi pesa na ordonnance ba pesa na ba kisam comme ça na mona même à l'hôpital na même na ngalema assure-toi c'est pas à toi que je parle non mais c'est pas normal ouais mais azo préparer ma session d'être dans l'état c'est quoi là qu'est-ce que c'est Nabi amène-moi cette ordonnance amène-moi. Si on est à l'hôpital, attention. Alors, c'est même une clarté. Non, on a même une bakima wa mutu boye shambo yo kinga na ye mudimu ya yawa mudimu bikole biawo sita ngana za kotawa natali yo na couloir là uzate natali boyo uzate le lui mais sous to usali makamu tena na mkena zwa kuminate sala ah naza pression point naza na moi nini moi kando ebite sala nga pese mo so na moni bana bazoya bo yo zana isengo wana me bato mosusu bazana isengo wana te chambui na bafaculté de la sap boye ozana isengo te mama wana aza kolwatisa ngai biyomba isayaki moni te bandeko isayaki chambui yebisanga no basangola bino butu otikalaki awa sanguiza moko na ye na mwa isengo mpo na moni yo banda wuti voyage tomonana te nazalaka na esengo ntango naza komona mama na ngai ya jeune na famille bon iloko nalingi nayebisa yo awa mpo yo oza monkolo na famille ntango mama aboti ngai nsima na yango Pauline aye kobotama na bakodi yango oyebi yango mpe voilà Pauline ntango nakendaki ntango Pauline abengi ngai alobi no ya chambuyi naza koya na chessance yo oyebi yango nabongami mpo nakende nake kozwa mwana mobali ya bato awuti na Lyon Italie mayini nazwi mwana mobali wana nalobi no mon chéri il faut uya utika ngai nazwa ndeko na ngai mobali moye natambola ngai moko iza te aye tusime na ye nzela tukende na ye indi tina aéroport nazwi Pauline na ye na Pauline na chisansi sikoyo azongi na ye mboka yuka Pauline alingi asakana na ngai Pauline na bana na ye na mwana na ye mwanji balingi kosakana na ngai Pauline aye na ndako na ngai leli ke ya ye usunga ngai nazwi Pauline napesi ye germol asukola na germol nazwi Pauline napesi ye shampoing ketazol asukola na yango na mutu Pauline ayebaki si nini foni ya à l'écoute nalakisi Pauline ndenge basololaka na chombo oyo tu as bien Pauline lelo ayebi ndenge basololaka na téléphone et puis nazwi sim ya Celitel s'il vous plaît napesi Pauline mais Pauline alingi asakana na ngai Chambui isili te yoka ngai nalwali na chambre na ngai nalwali na chambre na ngai po eza ya ngai nalali butaka ya nowa s'il vous plaît nalwali eza chambre nakoki kolwala ndenge nyonso nadingi na face A face B nalwali nayebi ke no mwana Pauline aza na ndako mwana Pauline ye akoti na chambre ayiba mbongo makoto na ngai Chambui tika boy di mais yo na mwana Pauline papa na ndako moko ayaki po napesi ye mbongo ya silibisi nazelisi ye nalobi no zela nasala repos nalwale moke mwana akoteli ngai na chambre ayiba mbongo ntango ayeboye namoni mwana afongoli armoire
akangi makuta boye na kangi kubianza donc na kangi boye mwana donc na ibeki lisusu te nazalaki butaka ya no s'il vous plaît chambre na kosi eloko moko te donc yo lali mwana Pauline akoti na chambre na yo po ya koyiba mbongo akutaki ozaki na bilamba makambo asili naza nakangi mwana boye mwana sikoyo azangi eloko kosala akomi sikoyo kutala ngai mbala moko ale bana zwi mbala moko ilamba na bendi pa il fallait beta yo zanoko na il fallait beta ye na bombi adamu il fallait beta ye tango bombi adamu na benganaki ye mwana wana aza mayele te mais et puis makambo Pauline aza koluka Pauline mwana keyi domestique na nga témoin cheko aza témoin Pauline bayeli nga na lupango basimbi na ngai na bilamba bakangi nga na bilamba ya solo ya bakangi nga na bilamba Pauline alubi nini ke donc asakana na ngai nalongoleli ye mpe bilamba oza komona iloko Pauline asali uyebi yango bien ipana biso balobi dibadidi bolobi dibikesi bantu bakoloba mweneka naye Pauline akoki kosimbola nzoto te na miso badi bwale bula bunene bantu bakoloba diba mweneka iloko Pauline asali bantu minene bakomona et puis uyebi yango bien babakisi balobi mukana wa muntu mukolobi dibi nuko mufuya mubi malamu papa wana nasa na nkanda yoka tika soye pa na nga mama na yo koloba siko naloba te mais luba bate nasa na kolere Pauline asali mabe po yo za yaya na ya mobala akoki kosimba ona nzoto te na miso ya mwana na ye et puis chambre ya solo yo olalaki na yo olali na yo mwana wana nde aye koyiba nalongwe na ndako na nga kono mpo ana ye kokose yo nalobi te okosi ngai po yo oza mwana na ngai Pauline mpe aza mpe mwana na ngai ndenge nazwaka yo ndenge nazwaka Pauline ngai nazala na makambo mosusu koloba te nga koye nalobi naye koyebisa yo awa po yo nde mama oyo totikali na ye na chisasi tudini mama moko ya buto tudini muntu moko mu chisasi muto anu wewo mama anu wewa nalobi sikoyo oyaki kotala nga te mpo na uti Afrique du Sud oyaki oyebisanga makambo ya Pauline bongo makambo mosusu otuna nga te ntango nakozala pose ntango nakozala kalme motema ekokita nsima nango nakoya Parce que babimi mafimi babimi nzambe batika hôpital awo baki wapi ozoka nini kasi nazwa maye natia yo nazwa maye nzambe mosika wapi nzambe na ngai nzambe na ngai nzambe maye eza te mwana mpena kozanga wapi maye eza te tozela bango maye mwana maye eza nzambe nasengi bolimbisi epano nzambe okela ngai mawa nasengi ngai bolimbisi na miniti oyo nzambe babi ozali miséricorde riche abonde lana kole nzambe elongolaka likolo mwana yesu Jésus igete nini lisusu kuna mama nini lisusu te nini nga nazobongo mokona likolo ya kozwa mbangu mbangu tokende lokola papa ya bino aza te tokende mbangu moko tosala likambo ngo te mama kasi te tokende hôpital te mama teasemi nde toyokanaikireti papa aza te toprofite na ntango oyo mama ekowumela te afuti mbongo mama perdre vie dans la tête, maman, ok. Maman. Si on boti ndio kuperdre vie mwana ngai. Maman, maman. Mwana ngai. Ndio tonga na l'autre maman, ok. Olotini.
igeti eza makanisi na yo mokolo omoi soki moto ozokanisa likambo lokola oyoka sango ke balongolaka zemba akufaka yango komi kozwa bandoto wana mais eza mpenza songi babengaka yango pense eza lokola barêve mama ndimi nyonso papa osala nasalanga nolongola te mama igeti nga nazokabulamu mpona lokoyi mama na ngai soki oinsiste nga naoyebisa papa nga moko nolongola te nolongola na ngai te nolongola te kasi tosala yebisanga komba mobali nakende kotika mama nayebi ete mama nzambe parole moko na mwana ngai yebisanga mokolo zemi nakende kotika yo po peut-être likambo ezwa solution mama nayebi ete ezali likambo ya mokie te nayebi te Paulina ntango mosusu yo ozomona yango eza bajeu bana basalaki nauti mosika oyebi bien nasalaka bavoyage na ngai Afrique du Sud RDC Afrique du Sud RDC naza veuve mobali na ngai akufa atikela ngai bomengo na ngai lelo nazose débrouiller na yango Paulina nayoki sango na mosika nalobaka na yo Paulina batela famille mama yokisango yango ndenge nini yo moto oyekaka te makambo opesami kala mingi te oyokisango yango wapi nani ayebisi yo oza na ntina ya kotuna ngai te nani ayebisi ngai ndenge kaka bato bayokaka makambo ndenge ngai mpe nayoki eza likambo ya mokie te Paulina otuna ngai nani ayebisi ngai d'ailleurs toza na posa ya koyeba te nani ayebisi ngai euti wapi likambo oyo banda tokola yo yebi touti bamboka toye yo shangui ata mokolo moko te na famille na biso makambo ya modele esalema Paulina yango nazokama mama tomonango nanu te na famille oyo Paulina nazozonga kaka mpa na yo makambo oyo Paulina estce ezali ya solo otuni mwana na yo malamu mama ngai soki nakomi ti awa yo moko oyebi na bapasi na ngai nini naluka yo te mama soki nakomi awa mpo likambo elekeli ngai esilisi ngai mayele nazoyeba te so nasala ndenge nini yai nga akokosa na mwa mokie te chambre yaza noko na ngai abandi ekoyede ngai afungelanga compte na banke so nazolata kitoko bo so ozokotisa babutike epa biomba eza mpo na noko nga akokosa te noko amemi nga na chambre nga namoni kyoki eza malédiction yango nga naboyaki nango nde nakoyebisa yango mama nakosi te yai makambo ya solo naoloba na miso ya nzambe ya nakokosa te nayoki Mireille nayoki nalobi te ke olobi makambo ya lokuta me bikilakila ngai nakosala ngai nakosala nalingi nabeta mai nazoloba lisusu mpo na mbala suka nani ayebi likambo yaya nini lisusu kasi loba te sokosala likambo likambo ezali yaya nga na ondima makambo nyonso eza nango teke tokoseli noko ndenge eza boye ngai naza victime na famille ya nini ngai mama ndenge akufaka nde totikala na famille mama kurutu atikala totikala kosufri makasi namonaki nakoki su te na suki nakendaka epa noko kokende nakenda epa noko afandisanga lobi yo lobi ke yo nde otikala chef ya famille noko alobake na kutimi ndenge eza wana balobaki ye aozala mobali na biso nyonso shambui mutu alobaki na yo alobaki na ngai Nicole loba malamu toza liboso ya bakoma yaya alobaki na ngai ndenge wana nakoma mwasi na ye kutu ndenge eza Nicole okoma nani Nicole loba na mongongo makasi Nicole nakangi banzete mamu omoni makambo ngo nazoloba seki yaya mbongo nde ezalaki ya malamu te osaka na bana na famille ozomona makambo ngo siko ndenge eza wana alobaki na ngai bongo apres ayozwela ngai ndako atyanga na ville kuna na bakamarade na ngai
mokolo mama kulutu ayaka ndenge akutanga kuna bato baokanisa ndenga nazowela intera mire nga nde ekamwisenga nde nakolaki ye ya eza makambo lokuta te nakolaki noko na susi ndenge makambo yango ekomaki nga nayebaki teke eza ndenge wana. Nicole, oyebi ke mutu ozolobela wana ozobenga ye nani? Ozobenga ye nani? Nicole, loba makambo ya solo. Nicole, oyebi singa fami ekatanaka te elembaka. Keba yo nde kolembisa yango te. Yai. Na ye na nga nalembisa te ngai nde mutu nde bolembisi ngai na famille na bino mpo ngai nde eza ye alobaki ke ngai nde eza makambo ya kutime aswelanga ndako mikolo nyonso mibali balingaka nga te na nzela ndenge eza na bakabela yanga bambongo te naza na eloko tata moto amoni nga boye nakoma so naotambola ndio naa na mutu pembe naleli ya nalembi kolela naleli banda mokona okemaka mamire eti nalembi bolukelanga solution. Kutime wana ezalaka na baluba te me ngai naza kobeta mai oyo ekoya eye soki shambu yayebi likambo na nzoto na yo Nicole ndenge olobi wana ngai na beti betaka Cheko! Cheko! Machebe. Patron, mais qu'est-ce que tu vois? C'est Ménine. C'est Ménine, maman. Ça mais rien. Mais qu'est-ce que tu vois, patron? C'est là. Fourmi. Attends, au soyeux. Mais il n'y a rien, patron. Mais qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui ne va pas, patron? Fais-vous? Quoi? Ici, il n'y a rien. Patron, mais on s'en remet patron. Mais il n'y a rien. Ça chauffe. Ça chauffe. Yo, Yagao. Cheko. Comme il sait rien. Pas moyen. Pas moyen. Aïe. Aïe. Patron, parce que je vois personne qui te tape, mais qu'est-ce qu'il y a? Patron, mais il n'y a rien, patron, mais il n'y a rien. Où sont les infirmiers? Ils sont où? Ils sont où? Alors, on a bien mal qui est chauffeur à la hein? Yo, patron. Oui, entrez. Entrez. Oh. Mala maman. Eh, le kanisi ngoye kotala ngai. Regarde, ça va. Eh, bon, nous sommes allés les boys. Prenez place, maman. Merci, Nali bino na kombo na ye. Amen. Okanisi nga lelo o mama tondi. Mama nakanisi yo penza mingi. Po makambo naza nango. Mutu amaka kosunga nga mwa moke mama eza kaka yo. Po mutu moko nga nayebi na mboka oyo. O mwana nga fréquentaka mingi ezali ka yo mama pasteur. Oui, mama nayebi yango. Mama nga moninga mwasi nde naza suna kimia te. Mwana oyo nakasi yo moko mama omonaka ye. Vi na ye mobimba konsakango epa na nzambe. Nayebi te diablo akoteli mwana ngai oyo nayebi te soki awuti wapi. Nde nazoyebisa yo boye mama pasteur papa aza te. Aza te, papa aza te. Mwana oyo tobotanga na yo ngai naboti na mosu boti na molimo. Mama adesevoir ngai aza na semi. Ah, pona nini boye serigeti ya solo wana igeti.
Maman nangai nzambe nangai. Eh, ça regrette pardon, nina ko na moko za na zemi. Maman nangai nzambe. Loba pa maman passer na bino. Maman passer. Ndenge nzambe papa na ya loba mukolo mwana kozwa zemi. Akoboma swati mobali swati mwana wana. Ngai konde kote na boti mwana moko mwana ngasela ka nzambe. Famille ya mobali mama na ebité. Likamunga na yele ho nzambe nangai. Mama, mwana oyo. Yo tunela ngai ye ya mama. Mobali aza wapi? Ala tepso mobali wato so solution mama. Ya wonga na ye na kotika ye awa mama na kozonga na ye depo soki oya ngai depo si mama aleki liyo na kanda na kosuka wapi mama. Mama kotika la awa ndako. Na to kotika la. Na bondelo mingi tako bondelo se l'équipe na ngai. Mama limbisanga oh so mona zo bate za emotion je sala ngai. Mama ndenge geta sala ka Nzambe. Ngana zilaka na ukaigeta bala izata ngana papa na yo azali ya mulimo tuzilaka igeta bala po ngambo ko na bakigeta soka balinga na za marraine na ye igeta yebite ke bayini na biso bazalaka toujours pembeni po ba yoka likama mabe na biso po ngomba vanda baseka babeta masolo batonga basepela igeta oyebi niveau yo kofingisa Nzambe na yo na boyi te oza mutu osaela ka Nzambe oza Nzambe toza mutu oza basentiment nyonso oza baposa nyonso tu ngana topartagera mille point noyebisaki ngai te na sereke même nouvelle oso comme l'église bato ndenge bakopengwa poso batali ndenge yokangamaka na paster paster nga na kokufa na esika mwana nani esika na okei mama na ngai lisu moko Nzambe apesa ngai lelo mwana desevoir ngai mama na osala nini nga mama nalata pete lelo mwana na pete eza te masalelaka Nzambe mama nasala na minute obayini nao basepeli ekomi sujet ya mokeri mpo na yo bazalaka bamona biso tokweya topengwa bazalaka bamona biso likambo yela biso mpo bazwa masolo ya kosolola ege topesi diable occasion mais problème eza te maman nga nazwi charge na osola na tiki ona kozonga te mlobi na koza suite mama soki papa tuni na oloba bokoti répète mama papa penza te nayebisi te biloko te okutaka igete na niveau kominga alingelaka igete antuka na omeka mpe koconvaincre nayebike epa na bino koloba yango nga nakei mama na oyela ye bilamba na ye na ye ka ye aboye mama koloba na ngai te mama yele te mama nga nakei Toi charge na maman pour monter au tien ni dans la yo maman ça va papa yeba te kaza ah pour moi nazo zo décision mobali na nga za te pona ko décevoir yo ya on andimia tikala aoza anayebi na bina yebi badesizio ozozwa na motema na ote komeka komisala mabe te mpona likambo azemi oyebi yo oza mutu oza na baposa nyonso na basentima nyonso te na nzoto earrive ke okwei me Nzambe na atiki yo te yebaki ngolu na Nzambe eza toujours likolo na yo mais yo ifo sala prière ya repentance sosenga Nzambe bolingisi okikasi na chambre kena chambre zakata chambre ya visiteur aza kuna mama na mama mutaki kotika ye nanga naloba noki papa ye mosusu omonaki mosala tosali epasi ya rigete eke ya pamba te ati chéri eza boye nanga nayebi soki na minutu ede eza na kati chambre ya visiteur aza kuna mama na mama mutaki kotika ye nanga naloba noki papa ye mosusu omonaki mosala tosali epasi ya rigete eke ya pamba te Nzambe moko ayebi mpo nini apermettre mama baigete ekotika igete awa shibi okondima te likambo nde naza anakoka meme pa kolia serigete aza na chambre bavisite azokoka meme pa komona yo azobanga ayetika ye awa epa na ndako ayetika ye awa epa mama na bango serigete aza na zemi kwa aza na zemi mama na bango azotuna ye ntango akoma mobali ya oyo atie zemi wana serigete atangi komba mbala ngo
azolinga oloba te yango mama bango ekopesa ye biso mpo ayebi ndenge igeti apesaka biso confiance igeti apart biso aza na motu motu asololaka na ye te yango ekotika igeti awa igeti atanga koma motu ati eze nga mpe nayebi ke nayebisi mama bango na bino koki kozwa décision boye te sheri nanga aza te mais lokola ye mpe ndenge alingaka igeti nayebi ke nouvelle oyo ekosala ye mpasi me mama tika ye munda na nga na paster tomeka kotur na ye soki eze miwana eza ya nani. Donc, attends, comment on va la moto? T'inquiète, à pêche. Vous dérangez. Comment on va les titres qui guettent au Banofanda, maman, moi, la main na misu. Abi papa na igeti alobaka déjà que moto à côté igeti zemi mobile mwana na ye abala a honorer ye soki ba sente ako mobile yo no bia bomi mwana. yango ye mpona so mwana tika na aza na chambre donc osololi na ye na meki mpe kosonde ye alobi na eloko alobanaka tokosolola nsima nzambe chéri nayebi ke ezosala opasi na bazobenga o te oh mon dieu c'est pas possible. Mais comment il faut les amis nous dit avanda awa mama bango tiki alobi avanda awa jusqu'à seki donc kimi meka pe kokota na ndako yo za na kimia te akimi sigeti ko kimi sa papa na bango ebi ku de loko te donc chose à pasteur il faut maman compagnon sur l'église et comme bon ça va mais quand peu ko sola na ye aza na chambre soko obenga ye na chambre abima na yebi mpe te aza na chambre ya bavisiteur madeso na ponango bien tia na mai tia na moto ebela so courant katali mamoza mwana mwasi debris kata bakoli babini efikalisi madeso l'essentiel ebela po ntango nga na koya na kokuta batiaka mafuta na prépare basosi biloko nyonso tolambi todie bela yebiso nakuta ese beli otingani pate madeso umelaka ebeli ozingambo tie na sani otie pilipili na mungo lika bongoti bongo esali nango lisusu wana tala kuna alibisa yo yebi andeni papa cheko Mireille adresse opesaka nga pata mwasi na otikela bino mwa biloko te yango na yele problème nini oyelia mpe nzela nini oyeli mama Pauline nayeli na nzela ya droit chemin naye poa na ndako saso à la maison là-bas c'est un papa longange atindi mutu abeta bakanza longange sunani bakanza sunani bilo bozanga bilo mbale mama Pauline asala mabete pona zo sala pana pini tu vois ndako ngana pato abenge ngai cheko yaka tangu na ye ayebsinga patron cheko zwela ngama ina mera madame na baloki na kenda cuisine pona zwa mali na zonga na utala patron émotion na zonga na mai na tala patron elonge comme patron elonge déformé ngana kanisa za usala théâtre ndenge utala ka théâtre groupe évangéliste na tala boy patron e comme il mabe ndeni na tala patron baza ko beta efimbo lokola lungangi ndenge atinda ka babeta bakanta contre tango tuvanda na patron makambo na moni nero na ndako wana na moni yangote patron baza ko beta efimbo na sala bonne ndaza obeta patron fimbo aza komona na te yango na lokola boza service incendie là-bas ça chauffe moto eza kopela na ndako nous ya koloka solution pour la patron na Pauline ngai bona bona mama ngai asuka mama biasa mama kisa solo ngai sikondikisa mwiko la baby mala konfio fine mo bi basuka sana mama yo como se lanza basame la pona yo mama papa c'est da passe mama na ya bomba ko kuna nini mo bana mitana tsikana bango nzambe
mbongo yana likozaki ya bien bien ezaki ya bien bien wana ozali kolima poisson moi kutali kobala te ali kobota te mbongo te azala mbongo ebele eza nini abengi bakoli yango mama ngai ye ya bominga ye kobosalesami mama lukaokele papasteya mpona ngai mamabilanga omonela kokolela eza solution te mama na ngai. Oui, je peux parler à Sœur Jeanne d'Arc Kaimbe. Ouais. Est-ce que maman, s'il te plaît, est-ce que il y a les gars qui par hasard n'est pas noté? Maman, à combien d'heures vous tiens? Hein? Je sais pas, je suis nalouki partout. Dans l'institut, on a commis, mais. Azarjan en a 16h, maintenant il est 22h, il ne rentre même pas. En plus, elle a fermé ses appareils. Angèle. Papa namoni trese na zolo bati. Naleki pa baninga na nyonso bazaka na wana azate. Naleki na bandal. Pa mama Louise Koli azate papa. Naleki kuna pa biyomba na faculté de la SAP azate papa na kolukeli susu wapi. Papa. Mais comment on va pareil tout? C'est yo ma place moi dans azate. Angèle, tu me caches rien. Tu me caches rien. Qu'est-ce que je peux te cacher? C'est ta fille, papa. Hein? Na bomba nini, papa? Non, mais ma sœur n'a pas ma maman. Moi, la zère de vous. Moi, la wana, comme je suis 19 ans, ya moyo. Moi, la wana, combien de fois on a bête à yo? Moi, on a les balles depuis avant qu'on va parler. Deux appareils qui ont comment? Papa, naluki, papa, la zère de vous. Elle a un dos papa. Tu sais ce qui minuit. Est-ce que tu as dit que tu as dit que tu as dit moi na wana obi jour asu ko na ndako za lelo donc ola na ndako tim ko leke tanguna ko pusa ko na ko le ko tanga na balabala papa la famille moi na il faut mona parce que la famille na bengi partout même le meilleur ministre ngele photo ata kuna te parce que ministère papa ko lutu ko keleza ye mais ata kuna te hein? Nous avons monté. Nous avons monté. Nous fallait tout parce que nous avons monté. Nous avons musika. Alors, ça l'attention. Nous avons ici jour nous avons là na souke za lelo. Lobby il est à mon il est à mon anité.
Longo kolela misu nanga. Longo kolela. Basi nalela tena kolela nani kasi ne basi na ngai. Nalela nani kasi ne bosi. Likola iketo lingo bengala ngai papa. Est-ce que comment pas passer là-bas? Comment pas passer là-bas? Na luki kuna na tuni même pas passer ikonzengela zate. Passer zale ya zate papa na tuni sunani. Angélique, maman a juste là pour le moment na bonga ko brutaliser na bani ki ipsanga no vite et yo ça là qui a qui m'appelle awa a qui le ko place mo ki wa ko à l'aise mais yo pisanga confiance dans cela na toujours dans tout na ko ipsanga le ma pasteur de l'examen le espoir na nzele kaka pa na mutunga na mwa kigeto ko lo bakamba ni bali zaka kana ki sikwa ni so kuma mbali ti ngande naza mama nanda kulanga akomi étiquette papa na ye kanda on dozo pousser kolela akomi ko panza na biloko anda ku mama nazo comprendre donc moi na mama passer na pension na yebi ke yo bondela ka nzambe no batela ye église mama akende kutu ta mekate po papa na ye auto ko pesa déjà la communiquer mama donc ndenge c'est ça na bateau bazan bien préparé pour balanda ka mwana apesi na ba photo na ye na ya bo mwana tina ali na komi ya ona baki foka na koma na ebise mama ake l'église te afala kana lopango même libanda na komo banga so boutique na kati lopango qui maman est mon Dieu zo lo babwe ebi ki ngape personnellement na zo banga pour ebi ki après tout na zo buka lokuta na zo kosa na zo yuzu mo zo babwe papa na azulela ebi ki peut biter un thème mais maman nazo sala ngoko na yo po zabe pa permettre ki Abraham akosa pona koluka lobiko ngapi nazo permettre nazo ezate ki na netoli kokosa mais pona ko protéger yo ko protéger pe mwana ndenge papa na ye lobaki ki akoboma ye yango na ko kotika tika même ke baboma mutu ngana yebi likambo yango yango mwana nazo ndima likambo mais personnellement na éviter maman po mon papa na pasteur petango ayaki ayuki ki aza awa en tout cas andimaki penza na petete potala kaka tundimi ko bonga mona batu makambo se yindi kune pa na bango mama na sala ko pa na yo na yebi ke examen na sorti antuka maman eza ndenge poto na États-Unis donc États-Unis yango nakei poto te donc oncle Chira Kosinga Nzambe on peut aller passer oncle Chira nzoto de ya no makambo ngoni so boko na te ngai na keki so dansi eza mama soni na miso ba bandi singa ba kidikilize ngai en tout cas Nzambe mo tala makambo en tout cas likambo makambo chose étonnante Nzambe likambo kama Nzambe maamba soni nayebi te so peza ndenge wana vraiment chose étonnante. Iget mamola mingi te yamkana tusuli eza masolo ezeli tula mukayu moko me ezula mukayu te yango na yeto na sala nakasi oza mwana nga na linga mingi na ngai nayebi te so nalingaka o mingi donc naboyaka bachaine ser mosusu na église non ata jésus christ azalaki na badisciple oyo azalaki koconfie makambo donc yo oza parmi bajeune ser nyonso na église mais oza mwana oyo napréféraka kozala pembeni na ngai mpo nde tosala mosala na nzambe mais likambo oyeto donc nakoki koloba te ke nalongoli yo na motema na ngai non oza toujours mwana donc péché moko te koki kotinda ngai ke naboya yo olonga mwana nga mpo jésus christ ya biso bato tosala mabe mais tokende epai na ye tolela mikolo nyonso to alimbisaka biso ebongo ngai nani mpo naboya kolimbisa yo
problème est quoi nayebi ke so sengaki nzambe na bolingo mosusu elelaki mama na yo kotika yo awa mpo mama na yo atali ke aza na moto mosusu ya koki kopesa confiance te apart ngai mpo ayebi ndenge yo ozalaka na ngai. Donc souci ya mama na yo ezaki igeti otanga kombo ya motu oyo ati ozemi po meme ye azotrouva ngo louche te aza si ya tete nde ezoloba anaki mobala yango avoyage alakisa na ye yo te na age na yo azondima ngo te yango na ye kotika yo awa mpo oyebisanga komo motu ati ozemi wana omoni ke likambo ata papa no aza moto ya matata me likambo koki kosila nango loke esili eye nango pete soki ke tozuyo toki kotika to epa mobali wana oboti mobali wana soki olukataki abala oya kosala geste apres kobala lelo soki oboti mwana mobali alobiki aya kobala o ese papa no aza susu na ntango kosika ndenge azaka matatana oyo susi na ye nini ke honore yango wana mama na ngai pardon vanete iget na bolingo ya nzambe yebisa ngai ndenge ndimi kovandisa o na ndako awa seke na kosala be demarche wana ti makambo nyonso toleka na kimia mobali atizi kombo na ye nani azalaka wapi egeti pardon mama tosusulanga na yo nazopesa temps o réfléchir pour répondre ngai mobali kaka oyebaki déjà ki oza na zile voyage seka mpe soki omwa baserance moko boke soki likambo bobi tobenga ye na telefone nga mona mekosola na ye nayebisi nde likambo ezali mama na ngai ngeti yebisanga nazaka lokwa mama na yo naza mama na yo molimo nga na susi na yo na nzoto na ya molimo ngeti yebisa ngai mobali yango nani mama na ngai iget mais soki aza wa te pesa biso ata numero tobenga ye tosolola na ye ata ota otinda baparent na ye baya osala quelque chose epa na bino moi te poko rendre tâche facile iget iget yasoka mpona toni yango nde ozolela godi moke kaka koloba na ye ngaso nalobi na ye azolela na ye kaka mokende okotuna ye nayebi ke loko abangaka awa respectaka yo epa na oya mosusu aoloba mbala moko natiki kuna azolela olinga nde koloba te alobi ka te azoloba te yo moke osola na ye kende osola na ye omoke yo oza papa na ye après tout ngambe nasina sai banda ye nazoto so na bindika kotuna ye mama ya kozonga ekomi lokwa nazoranga mala lezo bien omona lokwa nazobenga na ye kotuna tune pe mingi zo déranger moko kotikena mwa calme pe mwa mikolo ka chaque jour kotuna monte que zo démoraliser odi est-ce que natuna ka chaque jour mama na ndi muto azoya koyebisa ngai kotanga mbamba ki alobite quand même mama na yapesa confiance na nipe ki mama na mona résultat moko bien godi siko yo mama ne susulu na édition nga oyebisa godi mwana na vraiment ndinga considérer ka ota ko boya koyebisa biso mibale mais yo oyebisa ko za papa na ye oyebi ke a respecta ka makasi ki tu na mtiko le mana yo ki ko tu na sola na ndinga na tu na ki ka mtika na loki na lobi ebe likama be tika nde kolela te godi Sergei. Oh. Na babo gina siko zano ka. Ça va pardon. Sika ngata na sola nini. Ça va. Sergei. Na ebite
éviter vraiment n'était où ça qu'on a un gambo et aux autres qui l'ont. Hein? C'est ton numéro déjà dans ta dame. Ou les gens qui mia, que la langue mingi wana et ça là qui maman pasteur aya pour tout le temps chaque fois qu'ils à la bienté. Mais qui c'est une situation dans les gens là-bas. Ya kutenga na lali. Ako mtana malale zimkemkeka. C'est comme mon mari n'a les mis en pasteur. Les mis dans la vie on s'appelle je me sacrifier ngai. Je privilégie moi sinon les mis. Yo aussi le bail qui me balade. Au bas de me balade voyager. Ako mtana malale Dans la série, si yo kana yo kana. Je privilégie moi sinon sacrifier ngai. Ma besoin les mis dans la vie oh là la kimia. C'est tala. C'est ça. Yakana. Voilà, là on a été yo kadi kaka mona bomba comme ko lo ba mo tipo so lo bien un scandale. Na éviter comment on meka ko ba responsabilité. Do yo bomba yango ata ba tuni onde ni ba ke ba na voyager ti okobota ko peut attendre ni ko trouver solution. Parce que les qui n'ont pas monté. Parce que les qui n'ont pas monté, moi, il se montre que tu vas tout notre naïf, les gars, on va tout notre naïf. Ukangi passer le kei na yo bengi pe nga te po ebisanga soki ukumika mususu na bomo mbali na ngo nzambe ngabina lali pongi moko sa boye ko bengi ngai te ko situe ngate na yo na nimbi o bana tasa ngana benga yo obi yesu pa limbisa bato jona komi boma sikoyo nazwi solution ngeko sikoyo nazwi solution ngai ipona mi boma. Mais il get que moi on a la beauté à mon antenne mais mi boma je m'en fous. Na komi boma kana porte yo. Na mitie ba mbeli na mitie. Balo ba pela ke yonde.
nakomiboma nde na porte Beta mabe ni. nakomiboma sikoyo nakomiboma sikoyo Niboma non, je m'en fous. Niboma non, je m'en fous. Anga mona so mona te so combien de temps ngo ozo sala te forme côté. Mona mona so ngo miboma. So miboma na sani. Partout na temps mona ma morgue partout ko luka hôpital nyonso mona sa te. Mais so za wapi? Faut mona na mona. So mona na mona te yona ngai. Na habité. N'habitez, c'est lancé déjà pour procédure judiciaire. Yo mon. Naza suna tina na hôtel. À part que tu vas tenir un mon amsus. Pour ça na tina na. Yo na pas mozo mona, tu vas tina nos amis. Kak. Comment aller là? tobondeli bongo na kombo na Yesu waza mokonzi bateli pe mosungi na biso pe tolobi amen. Amen. Ok, Sœur Mireille. Pasteur naiki a un problème où il doit déranger ngai on a tout expliqué yango. Donc biso misani eza na malamu te abando pesa nga ba mbongo kosala nga ba bien et eki koma mama moko na kendo tala abenga nga na chambre na ona yana yozwa cadeau mobwe na kendo kokuta na chambre azaki ni o nga na koma mwasi na alors na boya yango na kima na nga ndingo yo te ya biso ke komo na bolumbu ya mokolo eza malamu te yango na boya na ngai nde na ki na expliquer problème yango et puis cousine ngai Nicole ye ndenge kambesema kikeye akomaki kobima na oncle na biso nde na loba boye Nicole azeso bien te azoloba loba na nzela de makambo ebele ebele yango na bayina ya koexpliquer pasteur. Ok, est-ce que noko na bino ngaza azali abala te azape na bana abota pete. Ah bon? Ok, Sœur na ebi ke soko yebi yosa msala nzambe fo banga nzambe. Parce que oye ko luka nzambe asunga yo, il faut ozala mutema kofungwa. Donc le ba vérité komona ngai mutu te, mais il faut tala eloko nzambe oza na kati na ngai. Donc soko lingi obika to okangola na likambo yo, il faut le ba vérité. Donc ozo rassurer nga ke yo na noko na yo botikala ko sala eloko moko te. Pasteur, tout ça n'est na boyi libondeli na ngeza ngai na miso ya nzambe eloko te donc ngolo bakutaki noko azalaki na bilambati te. Bon, Sœur, je crois tokotana loba nzambe toyeba nini loba nzambe lobi na propos ya makambo wana tokotanga na mokanda Lévitique na chapitre 18 epai makambo oyo eza koloba tokozwa verset moko puisque verset 5 epai Bible eza koloba natanga yango na kombo na Yesu. Gardez mes lois et mes coutumes, c'est en les mettant en pratique que l'homme a la vie, c'est moi le Seigneur. Verset 6, nul d'entre vous ne s'approchera de quelqu'un de sa parenté pour en découvrir la nudité, c'est moi le Seigneur. Donc awa nzambe aza kopesa mibeko epa Moïse mpona bana Israël. Alors bi moko te na kati na bino akoki kosaccrocher na oyo azali parenté na ye po adécouvrir nudité na ye. Donc par parenté toza komona nyonso tu oyo aza ndeko na yo, ezala papa na yo, ezala mama na yo, ezala noko na yo, ezala neveu na yo, ezala cousin na yo. Donc okoki kosaccrocher te pembeni na ye mpona kodécouvrir nudité na ye.
Donc, de fait que yo déjà au monde qui méditer à noko na yo, ils ont déjà une malédiction. Mais yeba ke et pas nzambe, ceux qui oye ko bongo la mutema, oye ko renoncer na mabenyo so salaki, nzambe aza toujours disposé à ko yamba yo, ya ko sukola yo et puis ko komisa yo peto na miso. Ça va? Donc pour le rassurer, au lobby bosembo ke ko salaki lo côté, ils ont une intention na yo te. Zaki piège au monguna tiaki lokola au meki ko lokoleka yango ko bonde la nzambe de façon qui a purifié. Mais cousine na yo wana en tout cas bosa la nyonso to bolukaye na posa na pita na sola. Parce que ça déjà bilakeli na beza na kati malédiction et ko landa famille wana eza malamu te. Noko na yo azali azande ko na propre azande ko mama na yo donc aza mama na yo. Boko sa biloko wana. Vous comprenez? Donc, vous avez une culpabilité, vous avez une kimia, vous avez une bondela, vous avez une Yesu, vous avez une Golgotha, vous avez une yo, et vous avez une et vous avez une condamnation. Amen. Donc, bondela. Osikana uti, venena, kokende. Tambola nako tambola Yesu nde lisumie Usikana uti benena okende Tambola nako tambola Yesu nde lisumie Olona bolingo Olona ngolu Olona bolingo Olona ngolu Olona bolingo Olona Olwe Olona bolingo Olona Olu Yana bututo moi Yesu nde lisungie Ikonja bomo inanga Eyanona mituna nanga Yana bututo moi Yesu nde lisungie Ikonja bomo inanga Eyanona mituna nanga Olona bolingo Olona Olwe Olona bolingo Olona mawa Olona bolingo Olona bolingo Olona mawa Olona bolingo Olona mawa Olona bolingo Olona bolingo Kasi bene ngai na kokoma Mabaku na njela Yesu nde nzoto nanga Molili makasi bene na kokoma Mabaku na njela Yesu nde nzoto nanga Kolona bolingo Kolona bolu Kolona bolingo Kolona Kolona bolingo, kolona bolu, kolona bolingo, kolona mawa. Bena bomo inanga, Yesu ngai na kolanda. Ikoja bomo inanga, Yesu yo musungi nanga. Bena bomo inanga, Yesu ngai na kolanda. Ikoja bomo inanga, Yesu yo musungi nanga. Kolona bolingo, kolona bolu, kolona bolingo, kolona mawa. Ikaya motema, oyo kai na mukaye. Yesu ne palata, osia nanga. Kolona bolingo, kolona bolu, kolona bolingo.
Pas jusqu'à divorce boité. Na sina prêté qui table en biloko ozolia. O célibataire on bazolia en divorce papa. O changer totalement pile pour ceux qui sont qui nini habité bilan mozo changer té. Un divorce ne fait pas ça vraiment. Obi nga zo comprendre. Yo obi ke moi na bongi, o se souci en to kabilo olia. Hein? Biloko olia to kozana santé mala nini papa divorce. Ma fille azo zo na biloko olia. Biloko no olia melanga. Divorce vraiment. Est-ce que ce que biloko olia minga na olia té? Et puis il a pas on a tango te. Ah divorce pardon chérie, mais to bandaka na biso ava mwana. Yesu na ngai nzambe na ngai. Koya kusa kupe melanga te. Obi ka yo sa na chance ka po na tuni avocat na ngai. Le cas de ça mariage civil mais c'est bengano déjà. Mais pour ici na relation pour procéder à divorce. Moi na mon raté. Divorce avec celui mais Nathalie malade moi je peux te condamner. Vous condamnez? Yo so mwana la kisa meli. Qui sait si l'aime sur moi la kimi meli la kati na ko ata yo moko. Donc par là tu veux dire que aussi moi la pesi à partir à l'extérieur. Yo to ga ndoki kasi pour moi la ngai. Bimisi la moi la ngai. Yo papa, on fait un ndo. Bimisi la moi la ngai. Bimisi la moi la ngai. Bimisi la moi la ngai. Hein? Nami yo. Je crois que moi la ni claro zo na tiki ndasi comme la boy moi na wana. Mais yo me dit que moi la ngai ma be divorce. On peut si moi la voiture à l'extérieur moi et moi c'est. Kama. On a quitté moi la mbeli. Ça me moi la qui me tout comme pour la ngai moi la si la ngai so na divorce. Voilà so ngola bani. Ngola bani moi. Bimisi la ngai moi la ngai. Bimisi la ngai. Ngala bimisi la moi. Bimisi la ngai moi. Non bimisi la beto. Bimisi la moi la ngai. Yo, ok, c'est là, avocat, c'est quelque chose, ok. Y'a un massacre, on te souvient monter. Yo, il y a un bon maillot, yo. Hein? Où ça? D'accord. Cherche quoi? Oui, bonjour papa. Bonjour. Toi c'est? C'est Mireille, l'amie des guettes papa. Ah bon? Tout justement j'ai besoin de toi parce que tu dois insister na bien on a que non, il y a des temps on a guette. Oui papa, guette ça camarade nanga mais Mikolo azoya te. Nanga kutuna le na ndako na tout na po na zoya te papa. S'il te plaît, est-ce que en dehors il y a ce que vous la classe ça? So il a ko zoya te na la voiture na mo. Ça te na place. Kinda place tout tozaka na iso to bimi au moins super voiture accueillir mso kati kinga pena ndako kwa zapena kama nusuté. Papa problème? Aza malade? Ça fait un bout de temps qu'il est en bonne tête. Mais je t'assure. Qu'est-ce que je dois faire? Papa, bon Luki, t'es bon tout ni place Luki partout et puis je peux compter. Et puis place église na moi salade.
Nicolo mpe nayoki église te naza makambo nazosala yango nayoki église te mais adresse ya pasteur nayebi. S'il te plaît, tant mon nom soit est-ce que bon yoka ye à nous préparer coup bien à nous préparer le kamobo. Comment ben tu sais, je suis vraiment dans mon ingana zo télémaga kana zo tambola pour na mbali. Ceux qui na dit moi c'est encore tambola. Parce que ko ba avec na posa mo côté ambition mo zaki na ngo mais peut-être à so copé mo bo place no ko fando ibi ata yo za na ide mo. Net comment get na copain te elo mo pe masolo po ma bete get a bete na papa. Entre tout ça banga bena so ka moi n'intimité que get a posa mamba bongo papa na kata za malade. Parce qu'on est église na bango oyebi place passer na fana. Ne be très ça pasteur. Afana ba. Bon, afin dans force, force côté farage. Il va venir farage. Combien là? Et ça n'a pas si pour moi tu es singa boy singa pas si ba tipi kuti kita jour raté ma cambe belé vraiment ça n'a pas si. Tu as confisqué mon anangai. Tu as ce que na zuié. Sûrement parce que na luki na ma morgue partout na hôpital toi zate sûrement elle doit être quelque part. T'es get na morgue t'es papa très sango. Bon, ceux que j'ai information, toute information au Yoko et cause la propice pour mon aïe. Get, hein? Tu as ma carte de visite, tu m'appelles, ok? D'accord, papa. Tu as ma carte de visite, tu m'appelles, ok? Merci, papa. En plus, hein? Au revoir, papa. Merci. nazoyebisao soki ngai ndeko no mwasi nazwi na ndako oyo eza kaka nzambe nde azopesanga makasi ya kotambola nazokomprendre te na ndako moyen te mama oyo ngai konyokama nazonyokama mama paster mpona mwana oyo ngai nabota nde nazoloba mama paster divorce eliaka susu eloko ngai nalambi te elambo nga na sukoli divorce akolata te akobwaka nakoma mama lokola fazer nde nazali awa likolo mama ya mwana nga na bota soi-disant mosambeli motema makasi lokola libanga mama lelo soki mwana olobaki komba mobali wana koyeba ndeni peut-être tokosala mpona divorce po mama mpenga mpe sikoyo nakomi kobanga mpe koperdre libala na ngai likolo ya mwana oyo mama vraiment nakomi kolaya libanda na basentinele oyo ya bavoisin ngai mama monene bona bota ozokanga kaka motema mama ti lelo liboso basali na nzambe ozo bakomba mobali ya troisième te iget ma paster nga moni bokota so na mosilo mwana akozanga ndoki te mama mpe mama nga azoyebisa yo soki mwana atangi koma mobali wana nzambe nde ayebisaka na motema na nga yo moko lisusu ezoloba na biso ke atanga ata koma mobali te ozwa solution yo moko lisusu soki omoni mobali wana okosa ozomona teke bozobangisa mama en tout cas nazosala mosala kutu dernièrement papa na ye otaki kosolola na ye nde natuni papa na ye alobi ke akosolola na ngai akoavue epa na ngai aotangaka koma mobali naboyi kobrutalize ye mama oyo lelo oyo soki na brutalize ke gete akimi awa ozomona teke yo pasi koza lisusu mama kotika nzambe te elomona ezoyebisa quelque soit kanda divorce quel que soit le niveau ya makambo onde bokomi nango bible ezoyoba na biso ete na makambo na biso nyonso tuto na mikuma na biso epa na yesu masiya topesa ye oyo ya biso ezali kilo oyo akopesa biso ya ye ezangi kilo mama na ngai tika nyonso te na maboko ya nzambe divorce aza moto oyo nzambe akeli na maboko na ye nzambe alobi ete ye asimbaka mitema oyo ya libanga mpe abrisaka yango ekomi pete yango divorce yango aza nani c'est moi ekela mona nzambe iketi yokela mama na opemba oya motema nezonga bange zokoma nde bende okende pa itozonga iget niveau pe mama na zole lozo kata mate mais kokufa te mama komisa nzambe ndenge ozanga igeti lelo eza butu no asuka tokosolola mama okoza mpe motema mabe bolikola incrédit loko moto moko ayebaka nzambe te